ayebi te. Mima ayebi sœur na nga alandaka nga. Tozo zala ne kutu na vente moko ya Kenzo amoni nga eh Josiane okoma kofinga boye okoma nde boye. Okoma nde boye nga bi ah sœur na nga choix eza te. Mima na mboko nga nakuta Mima na mboko. Nayo ba te ke nini oh eh na baki na danger te est ce que selon calcul ya mutu. Mais Mima pe ayamba ba fille ebele eh ba mwa moko ando avanda na ndako ya Mima wana azala na mukanda ya 10 ans omoni mwana wana ye vraiment ababoya balinga ye. Taka soki aboti na mobali mobali akimi bomona ngo elongi mabe abanda ovanda ndako ya mima tozalaka na nani na Rodrigue Mayemba moni Rodrigue Mayemba oyo lelo omona akomi na mbongo ebele akomi kosala na ambassade ya, ya Angola tozalaka na Rodrigue Mayemba na ndako ya mima Rodrigue atraça chemin abala mariage azwa mosala bien na ambassade ya Angola mwa moko ya mwasi azanda ofanda wana aleka na tilo en plus azalaka na 10 ans l'époque wana L'epoque naka na 10 ans mais soki nayebisi bino ke ndaku ya kolala eza te akoma kaka mbeya mbeya na ba ndaku ya batu akendaka bilala lala mwana ata olala ba pongi bomona yango elongi mabe wapi so mobali kaka aboti naye asundoli akimi yo yo fan numero 1 mosi ofingaka nga po boy alala yo boy alala yo po omona nga na boy na ndako ya mima tovanda na boy na ndako ya mima tolala na mabele ya galère na misu na yo donc boy ablala yo omoni boy alala yo Kitoko yango faut beta masolo na ngai yo. Bakini bakini botuna ngai nini bakini nakosa bino te bopalangana te je eza kaka moko so oyei poto yebela je vitesse je saute bale beta bala likolo donc nde ezwa beta bala likolo yango bomoni na shashaki okota prison na miniti baokanga nani disciple na bango chef na bango motu mabe Mutu mabe! Omoni kisi, soki osali kisi suka suka kisi epolaka. Mama ata ba mema yo na ndako wana ba sukola po toyebi na biso. Toyebi ke ba memaka yo dejà mutu po abotolo bana te oke ozua protection. Eza kisi, eza kisi te? Eza kisi ba ndeko na nga nayebisa bino verite. Soki omoni fille moko boye oyo naloba bino eza vrai. Na nga azala makambo ebele mais tellement tovanda na bango na boyi na nga ya rythme ya bao pekisa nga tala kaka batu ya ferre papa Herve nao boya po tango naloba makambo ekoma ba problème na lingaka te naka makambo ta sac ya makambo ebele evanda na nga nde tovanda boye tovanda na bango toyebani tala na yebisa bino tala ba ndeko na nga nakosa bino te soki nayebisi bino nazo panza makambo ekoma ke ntango mosusu nao luka confiance ou bien nao luka ki relation moko boye nao luka place moko nalinga koloba te Nga na makambo na makambo ba boliston ya nde tobenga na ba tala ba ndeko na nga botika omoni kisi moto ya misala mabe oza na misala mabe omoni moto moko alekana andoki akokuta na moto moko moto yango apesi kisi asimbeli abombela abombela na ye nakosa bino te omoni sere ana asimba kisi fort aka na poto omoni kaka na poto kisi ya mabe ya kindoki siko kisi yango deja azala kizengi illettre atanga te ayebi otanga te ayebi okoma ni koka koka kola ayebi okoma koka kola taka koka kola ayebi okoma ngo te Ake osimba kisi po abotole bana te. Bonjour. Bonjour cousin, ça va? Bien vous. Ça va. Ya ke un? Pour l'instant, on va la journée. Mais ça va. La journée commence. Il fait chaud ici, hein? Hum? Ouais, je... hum. Bah, après, ça va, c'est la machine. Machine, ouais, voilà. Voilà, et puis la collette après, l'habitude. Là, s'il vous plaît. Merci. Allez, Merci, on... à tout à l'heure. omoni ndoki moto ya misala mabe ayebanaka omoni manuela ntango afingaka botala elongi ya manuela botala zo ndenge ya kofinga Moto ya misala mabe aza na kindoki eyebanaka. Omoni pasteur Charles ateya makambo ya solo. Bato ebele bomona bango baza na vie atambola atambolaka te. Naoyebisa bino eh ba musiciens mosusu oyo bomona boyokaka kombo musicien. So olandi ye na vie ya kuzu okamwa. Okokamwa yo moko na vie obanda ofanda olobi ah eza bongo mais omona ke moto aza na misala mabe. Bobanga na bino te eh d'ici là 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 pona oboya ka bato baopekisa pekisa nga na nalakisa bino ke Ko fille wana oke prison wana oyo akata batu poto azala na misala mais botala eza kaka ndenge façon na ye ya boye te nde bomonaka ye te sikoyo botala elongi akomi olakisa mikolo poa nini kindoki se ebimi dejà akomi sikoyo na elongi lokola mutu ya mawa oyo mutu mabe bobosana yango te ndoki ya solo so nakosi nzambe na lola ayebi makambo na oloba mwa mwasi wana na misala mabe ya kindoki ya solo mutu akomaki na niveau akende kokutana na mutu bakufa po aproteger kaka mwana Bolanda histoire ya mwana mwasi soki nabeteli bino bokamwa. Nga moko nde na bomona nga Josiane na atinda nga te. Po biso toza na biso kaka bato maboma eh, toza na biso internet ya sans ya sans kisi. Po biso internet ezalaka sans kisi. Sikoyo ye aye na internet ya bisokola. Mutu asokola ye mutu tala no esa biso na vandi. Na bando etabi masomi moko ba ya Josiane po nini ozo tiaka komba mutu anaka po nini po na boye boye omoni nga na oboya na ngai na olinga makambu te. Po na pesa ye pe makambu te po fille wana ndenge aza wana malgre ba tanga komba musicien moko boye po na ye esalaka ye bien musicien afingama na kombo ne po ye azwa makambu. Je sais mais je peux pas parler plein de choses mais soki omoni place bao vanda place bazali place bao lalana place bao lia place ya salite. Place ya salite mutu ya misala mabe amonanaka bongo mutu ya misala mabe jamais mutu moko akozala na vie ya bien akende na bikope moko boye ya poids boye ake kolala mwasi moko boye lokola sœur wana jamais jamais ata oza na bonne vie biso nionso tomona yango mutu ya mbongo kutu akoma na ndeni soki mbongo ekomi ebele okomi ba fantasme mosusu okozwa pe 4 filles moko boye oke na place ya luxe bomeli ba champagne bosali ba piscine misasa eka omonaka ba fille nde baosuka matako masako matako ba fille mutu ya mbongo azalaka bongo Wana nayebisa bino ba vie ya musicien oyo baza na ba mbongo ebele akoma bongo akomi na haute niveau a prefere azui ta 5 filles 6 filles delire kaka ya bao mela champagne bao lia bao sokola na piscine bao sokola boye siko fille moko boye naoyebisa bino na mboko lelo akoma okima po ani po akataki mi Jose pota makila ya mi Jose ezo sonne na ndaku na bango ayaki awa azui succès na koma mi Jose koya kotelema koloba akomi ko bosle soki ko bosle soki ko postle page postle soki bosle biso tomona yango bakomaka soki pouvoir soki nini wana pouvoir wana nyonso ezalaka kosomba ba vie ba vie batiaka carte bancaire osombi demi vie bikeko ntango osisa boye omati na yo te wana nyonso vertige zona bino abetaka ya direct verite verite sili azwi vertige na makambo ya mi jose akata mi jose pota ndako leta eza ya yo te leta aza ya yo te yomoni yo so bakangi yo te se yo yo na koloba no te mpo na yo bano boye na fongolo endisi oyo okima mbala moko yo kuta okima wapi ndongo oza na okima wapi criminel oke prison criminel pesaka mwana no envoi pesaka nde manuela kitoko abi pesaka mwana ba yebisaka tata ne tata pa na chance po tata niveau alingaka akangama chance ayebi edeyaki makambo na biso barando akota ye mokie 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 po niveau bando akanela mobali na yo mbila mboko ndenge akanela bino ndenge akanela bino ba garçon bolinga bitumba na Paris bomona boya ba danger banda okomona ozwi mobali ya malonga danger ti ya Paris okozwa garçon mo ndeti nga ma mwana nga Nicolas na poto Nicolas boye ayela nga diplôme te déjà diplôme a na poto azwa na âge ya 16 ans yo mwana wana déjà mwasi aza ta na diplôme te nga tala mwana yo yo abotama na mboko te mais po mona te botala mwana mayele botala mwana déjà yo azokenda diplôme bac pomba mwake université Dejà ye moko ayebi da ke mbongo ya camion ezelaki mais avant mbongo ya camion na ye permis bac pro après ntango ake université po azui voiture na ye nga mungu nakosomba na maboko na pie ye napesi ye cadeau allez kende classe kende université oyelanga mbongo malongo ebele na vie okomi yanga soki ingénieur ya mboka nini omoni koleka na bino na poto ngai etinda nga te ngai natinda babebisa bino bavi na bino te ngai mpe ngai vi na ngai ebeba Maman na nga si akufa nde nga pe nazuaka education te mais nazua mua mayele na vie po c'est comme ça na vie soki mutu ozui education te faut ozua mayele yo sikoyo illettre zoba otanga te illettre zoba otanga te oyebi ndenge batangaka te omoni eloko evandi soni hein po makila ya mi Jose eningano na mutu nayebi te ndeni olalaka shasha okotia shasha prison nayebi te olalaka ndeni po okotia shasha prison olalaka ndeni yo olalaka pe olamuki na tongo bazofinga bato okotia mama Loris la congolaise mabele yo Loin nakosa yango te nanda oloba yango tout le temps tout le temps bato nyonso ya milieu ya Paris bayebi ke ma Loris abanda abelaka motema tant que akoti na makambo ya rando nde omoni motema mama ekomi espace na ayebi te yo olalaka ndeni mama ya bino atikela yaya na yo akufa kota mabele atikela bana mibale na mbandaka yo depo ya poto na mboko na poto 20 ans soki 22 ans moyibi casier judiciaire epola pourri ndeni dokende otambola na motu lokola yo Nakosa bino te nzambe eh. Soki botali ba fille oyo balekana baza ebele na internet ke ba fille baza normal. Nakosa bino te biso nionso oyo dokoma oloba boye pona kizenga ndoki oyo nde nini nga nakoki kotambola na mutu ya boye nga mona omitunaka lelo ndenge nini bomoto na nga nakoki kotambola na mutu tonneau vide tonneau vide tonneau vide nde nini nga Josiane nakoki kotambola na yo wana mosusu wana aza ya miome areva bino boreva nini borevaka boye bino basi ya miyibi basi ya miyibi mama Sepela kitoko okimi kokima te mbila aza na yo ata okimi telephone mbila atia ngo na ecoute banda kala soki oyebaka te mbila aza na omoni toko orache mbila te toko ke ozwa sikoyo kisi ya makasi omoni kisi wana ozwaki yana ya liboso eyaki moke toko ke o renforcer kisi yebisa mbila mamoni mbila kisi ya toko ekota bino toko vraiment ko ba domination ekota bino kende ozwa kende kende ozwa lisusu oyo odomine bango tota soki toko ezwa bango. Yo lokola bazwela ko batu na ozwela ko ba biloko ya kodominaka ba ba l'etat okosaka l'etat o detruire l'etat o detruire l'etat o detruire bana batu o detruire mutu ozwela nga nao kuna po declare nga mwana okosi soki na ko chimene kuna zwela nga kote oyo ba madaron kende kozwa tour odo ndima make mbila okango te yo so okufi na prison te mama ami Jose aloba nga na loba na kombo na famille na nga eloba omoni nde shesha ayaki motema mabe omoni shesha ndenge akomi shesha ayindi koyinda lisoko wana kwa dada lisoko ba raza na lichette donc lisoko wana ndenge ekomi ye na taille na okangela nga bino photo kuna na kati ko na okangela nga bino photo surtout Fanny abanga mpe yo meka na nga eloko na beta na, na foyer bana momoni shasha so nasimi ba photo ya shasha na foyer boyokela shasha mama oba me o mwa mosala na yo a na poto Oyi nga moko te lekela nga nga moko naloba ngo eh bozela eh bon to tozela na bino totala na bino siko ti decembre boloba na nga te eh oyo zoba ezo te baka pona nga munene te tozela kala la eh ma station nyonso esili makambo ba entreprise esili na bandi siko ba activité oyo ya ba international wana bino mo bokambo boyanga mais oyo yo tala na un mois nakoma awa nakoma ebokoto Surtout ko so na vanda na bino na sali so eloko te mbongo ebandi sikoyo kobima po na nga na bimisa bonso ekondo ma bimisa toya na bino bo vanda to banga te toya na shasha na foyer totambola ngai gelda monganga camarade na nga shasha libata na biso mwa mwa moke alanda biso na nsima ata kutu Priscilla ayengaki petit na biso mais Priscilla alekaki na mwa nzoto mwa bomwasi libata Bozela. Libata, shasha libata na biso na oloba na bino libata. Libata libata gede akuta akanela ye gede munganga esabi yo so oza mwasi na lekaka na gare shasha kima koma kolia na ndaku makaneli nga na oleka na gare te bakanela gene gare te nde omona wana kimoyibi na kosumba mwana na ndako ya leta apesaki ye na bilamba nakenda koyiba madofolo na bakita na verset atiaka amoniki aleki ndenge na vie Botala batu mosusu complexe amoniki aleki na vie mais botala place shasha awuta ata lipa biso nyonso towuta na vie vie ya lipa te mais motema malamu yango moto esalaka shasha fi moko boye ya libata bavanda boye bape kabela akabela ata biye wakabela ndenge ati nese shasha kabela mibali shasha na mibali so obetika tan tan shasha akobimisa mbongo nyonso apesi yo mpo aza na ye bien te ngai ye ayaka kaka na ndako na koshinanga Koshina nga. Bomoni te toswana na Shasha, est ce que Shasha alakisa bino ke ata 5 elamba, ata 10 elamba, ata 3 elamba apesa nga? Eza te! Mais Shasha ayibaka bilamba ebele. Elingi oloba nini? Tozalaki, toya ndenge moko te en fait. Bato baleka na mboka oyo. Bato balekana na mboka. Omoni sœur ana ntshor wana akota prison elongi mabe monoko songe. Aoke prison. Azokende prison, c'est un criminel cette dame là, c'est un criminel. Akataki mi José pota complice, aza guidement. Bonjour. Bonjour. Vous allez bien? Oui, merci et vous? Ça va. Ça va? Ça va. Bon, bah c'est bien si ça va. Ah, c'était un... Hein? J'ai des habits à vous ici. Ah, non. Ah, c'était pour les couvertures. Ouais. Ok. Non, des habits, ouais, c'est pour la couverture, ouais. C'est couverture, oui. Ouais, ouais, ouais. Attendez, j'arrive tout de suite. Il y en a plus de papier. Ah bon. Si j'ai pris du rouleau, c'est moi. Si j'ai pris du rouleau, c'est moi. En plus, j'avais 3. J'ai donné un à Josiane. Je vois tout de suite. Allez-y, prenez votre temps. Quand on cherche vite, on trouve pas. C'est vrai. Non, j'ai trouvé. C'est vrai, hein, quand on cherche vite, on a la tête ailleurs. C'est bon. Voilà. C'était payé alors? Oui. Bah oui. Je crois que tu veux m'en payer. Non, mais c'est pas grave. Alors, pour le prochain client. Vous ne chercherez pas comme ça. C'est vrai. Merci. Ben, c'est bien nettoyé. Hein. Impeccable. Ben, je vous remercie beaucoup. Merci. Voilà. Ben, bonne journée. Merci à vous aussi. Et puis, ben, à la prochaine. Hein. Merci. Voilà. Au revoir. Au revoir. Non, c'était payé. On va faire qui déjà. Ndoki wana oyo omoni akota Chacha prison. Chacha akota prison lelo. Nayesi bino bobanga na mitu bakangi. Wana ma nzambe na lola. Donc kasi bakangi to nga batie nga na nazwi convocation te. Ti lelo na moto abenga nga te yo omonaki yo oza yanke ya Paris. En plus botuna nga nini? Oyebi fiana alinga kotisa bato complexe ya Paris. Paris apa Paris eparti ya mutu te Paris so oye lelo outi Afrique oye grand frère moko boza na lema zela wana na oye après wana grand frère lema oyo outi obundisa vie na nga yaya mama na nga ka ndenge akota mabele omoni mutu wana outi obundisa grand frère ozali na lema na terrain outi obundisa ya na nga omoni mutu obundisa ya ya na nga niveau na ofingo na oza nazo makambo no so nazwi makambo no na ba famille no na ba ndeko no ba leki no omoni ngo oyamba nga te Olapaka na vie na yo mutu obundisaki jour yo okoyaka Paris okolapaka na vie na yo mutu okendaki kosimba wana omoni kaka mutu oti obundisa na terrain ye abundaka te ye amelaka na ye alangwe aseki na ye ti ozwi audace ya kozwa likofi na yo obeti ye jour yo oya Paris omonani donc ye na poko yo na ofingo no te na ozela makambo no nyonso ekoka Jean Jean na lema il faut bozwela ngo na makambo ya moto wana nyonso soki ekokisami nyonso apo bopesi nga niveau na ofinga wana bana na yo lelo yaya no na tiki yo te yebake na ofinga moto akobengo na appel masque eza nga olingo mati na kofingo kitoko zela nga pe yo nani sikoyo te fo nayela na koko wana koko wana bomoni electre wana oyo bomoni lelo akomi zoba Manuela akimisi ye Manuela akimisi ye ngai mi Jose Manuela dokimisi ye lokola mwa moke apakati Chimene kutu koloba te Chimene amemi world po Chimene ntango akendaki mwana bakoto te naisa bino Chimene na mwana bakoto quand même toloba abi te po akosakana nga te nga nazalaki bon po Chimene pe anda ofingela bato po bape verite Chimene anda ofinga po ye moto abanda otinda ye ti eyaka lokola ba oyo yana batikali baofinga pe bato ti na bakoma te bazokotela ye ti baofingela bato nini sikoyo lobi bobe boloba ni bota ndenge azolempa wana mosusu mama aza na miome ye kuna mama tala obike bino obike na omona boza na hypocrisie mona kindoki boza kindoki na vie Mama miom wana kindoki omoni yo ka nde nalobaki jour yo okobotaka eya jour bako tumbolaka yo miom na libumu tambolaka yo moko monde ya so otalaka libumu nobi ah nzambe Jose na finga nga mabe ah nzambe Jose na finga nga tala mwasi ndenge otaka omona zela no na bambana te pona koya bambana po nga abota trop eh nga abota trop mwana nga liboso ta nayebisa bino ko koya kosa te kolongola ma na longola eh na pikola vraiment bazemi soki kolonga ata 10 balongwa na libumu ata ba 5 Donc bana ba Angola te ba 5 donc na pikola liyandi na ko sendo te mais mwana nga liboso ye wana mobali 17 ans ya na koko sambula te biso toza te bato ya kokosa kosa ba age te mukanda naza na 16 ans omoni mwasi yo omoni mama aza mwana mwana mukolo omoni mwana na na so bayebisi noke mwana naza mwana nga bondima te so moto amoni mwana bo kaka camarade na nga leki na nga Tala ngambe mulayi sikoyo omoni mwasi ndenge atakaka omoni mwasi azo sentir omoni mwasi tala mutu abeta na 17 ans 17 ans passe soki 18 ans passe omoni libumu ndenge eza ni nduta omoni libele ndenge telema libele pe kaka ya otelema bo na kaka boye ngai azala na Luanda na na Ilha naka tala mbuma moko tala mbuma moko nalataka soutien te ti nazwa zemi na bota nalata soutien na vie na ngai te nakomi kutu komona mama sosa mabele ekomi pweke kweya fo lataka mwasi alataka soutien naye kolata soutien kaka nde naboti ngai nalata soutien te na vie omoni mwasi ndenge aza Omoni yango mbuma kaka boye na tolo libumu kaka boye sans nduta bino batu bobota te bokoma deja bosi mabele ekweya bino bobota te si bofa bo, nga na vie na nga na mona mutu moko bino nionso bo calculer bino nionso wana mususu ana ya kisita na waza mbanga boye aza we ye vraiment aza baselu fai boye mbanga mulayi aboya mundele pauvre ye abot ata makila te mais libele te libele ndenge eza lokola biki moi lokola biki bill babengo bill Bino dondo beta bana mike kala te ko tulibela ngo aya ebili te mokie kaka boye donc elemba emonana ke soki osumbaka ebele soki olongolaka biso na vie tolongola bazemi mama to na longola zemi te na vie mais nzambe apesi biso bana azopesa bana kindoki mpo boza na misala mabe yo yaya wana fo kota prison soki okoti prison te ngai La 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 omoni kaka ndenge ba cherche bakoti nde na finga bango omoni jour yo oke prison so ovandi kobenga noko tutunaka te donc la chaque jour lamuka bake aopopola nga kuna so olamuki na ntongo otali mapata obi a ah, aopopola nga kobenga kutu mobali noteke yo makambo nini eleka kuna elongi nini eleka kuna te na nofinga yo donc banofinga yo yo bana nofingo vraiment ya solo na banofingo na wasala jete. Ba ntshior, ba ndoki, bato ya misala mabe. Oyo grimace ta ba sœur appareil nde ba grimace. Ba mimi chike ba kutu bango ba ba makasi kutu ba bitumba. Tomona jamais grimace mutu. Ya mima kenda koluka ba masta nde ba bunda entre bango na bango. Yo yo loko yo grimace batu. Siko botuna nga nini? Na sœur na mususu Manuela ofinga wana. Yaya toyoki na biso dejà nionso ke okanela Manuela. Kobanga te bino bato ya Paris nakokosa bino te. Naobanga pe mutu te. Nga ma Josiane. Nga Josiane lokola bino bono zeba tanga kombo na bino nga azwa tango tanga kombo na bino te. Manuela lokola atanga kombo na bino. Po bino to botinaka kizenga na banda kofinga bato parce que c'est l'échange. Bobosana te héritier afingama eza pona bino bino bato banda kotinda héritier héritier nani zoba na finga héritier bino bato ba so eh lelo fo bosala jeu mosusu ndoki bobeta bino banda kokasa yango eza jeu ntango tovandi a nayesa bomnemo boloba nanga vérité sero illettré Banda na bimi banda na sisi ye pouvoir na afinga ke suki mutu nionso akoma koleka ata lipa aleki afinga sere na azalaka soki ofinga batu batu bakimaka soki ofinga mutu nionso fa palangana pa wana ba otie kuna pa les news des stars d'epoque soki opopola mutu nionso fa kima il faut apalangana mais lelo tano osila valeur na lipa akoma kofinga yo na mwenu akoma kofinga yo na libata omoni yo oya gaillard zero leka na poto yo leka na yo ya mutu moko mutu akotama te po oza mutu ya liboma Na logique des choses ndeti nga Josiane na na mituna vraiment nakomaki kotambola no ndenge nini? Mais lokola ezalaki delire na ngai yango esalaka bongo. Yo lelo olobaka nini oh Chacha moto alakisa ngai yo. C'est faux. Chacha alakisa nga fille wana te. Ngai nakenda kotala Chacha. Ye akendaka kotika mwana asokolaka te salite. Chaque jour babengana mwana ye na ecole salite. Mwana akendaka salite, mwana alala pongi te. Chacha soki okende, mwana akutani na Chacha esi Chacha ke otikela nga mwana kati bayebani kaka na Chacha nde bakendaka kotika bana na ecole. Jour nga naoya nakutani na bango baobima baokende soki na tomati na bango ti pa Chacha nde banzo expliquer nga kende asala chronique na bi nayebi yo te wana epoque wana nayebaki Clarisse Lizarazu na bino verite nayebaki Grace Mbizi oh no oyebi nga te na finga Grace Mbizi tala photo yango yango alakisi nga video moko boye amela diamba ebele suki etelema ye boye video moko boye azofinga alakisi soki mwa popi na, na ndako na mosusu amela diamba olakisa babilamba moko ya, ya ba, ba marque moko boye ezalaki ya ye kutu te Mushino wana alakisa ba marque moko mushino alakisi nga ba video wana nazoyeba ye te abi na nga nasala ba video nafingaka bato na bino akoma nzambe nayebi te mais Clarisse Izarazu na ye nayebi nde omoni nga napusani nga bi ah mais c'est bien il faut kosalaka makambo minene o avancer bo améliorer yango omoni nga nakomi koyesa to améliorer tosala ba video tokomi kosala ba video kotambola na ye ti totika Chacha parce que Chacha azalaki na délire na biso te Chacha azalaki na bana azalaki na ndako nga mwana nga akenda na ndako ya Chacha Chacha ndo avanda na ndako ya bampuku nde omoni nazwa ye tobanda ba tele realite j'ai la bouche ayebi makambo tobanda ba tele realite na ye ngai na guida ye to tobandi ba tele realite kizengi ya mwana na kisita abotaka te o mundele aboya ye wana akoma kobenga nga akoma kobenga nga tokutana aosala mariage abengisi nga kutu na chacha dokende mariage na ye na mboka na Orléans yaki iner yo nyata kosa mère no kuna na, na cimetière place bakondi ye wapi o mpo yanga akufa na nétropole na nani oyo kini komo metropole netropole oyo Kinshasa cher wala nga mère na nga bakundaka kote eloko wana ya ya babenga yango ni kote de nini art de nini wana batya wana omoni partie na nyonso to mabele etekamaka cher cher ya yo bakunda ye wapi kinsesu bien kintsuka nayeba nanu yo imbecile Zoba, kizengi, nyama okoti milieu eternel tani baolala po ba congolais tani mobali ya mundele oboyi mobali ya mundele likolo ya pauvrete zoba nyama bino bokoka na nga mobali nga nazo na age ya 24 ans bino bokasa nga na mwa moki bibemba ba mama na bino nyama toro yo ozoke prison yo yo natiaki bino na epreuve eh botali bango kabisa Nalakisaki bango kabisa mama chef na na entreprise mundele azokamwa na bina na entreprise ba menace entreprise na ngai na ndenge liboma mundele a comprendre ko oui waki ba jalouse na ngai na na ta na tandi bino nyonso ta ba bien sero à Paris ba lekana bozana na mela normal oso na ngo sika na mabe mingi bato oyo bokomela nga na whatsapp par rapport ya bakabelo natiaki na natiaki na site bobanga na bino te kuta eya bastock ya bastock bastock nga moko bozala tranquille na banumero na bino ya bawhatsapp na obenga bino ntango barivage eya oyo na mai ekita no mbila alobi yango So mutu afingi yo okeyi na mbila oke oporte plainte kofinga oyo ofinga ko mbila abi yango te crime crime makila mi Jose ezolela yo kasi mi yo ndongo oza na mama mi Jose olela pona yo baya mi Jose baolela pona yo ngai nalela pona yo mi Jose alela pona kasi ezwa yo te yo yo ezwa yo te yo makila mwana bato oyo otangisi na motu yo kasi makila makila mutu yo imbecile yebango makila mutu makila mutu ekendaka pamba te. Makila mutu. Omoni mwana na kenda obeta na kataka pota makila wana ezaka yo. Nalobaka yango ezaka yo. Makila mwana wana ezaka yo. Oyo na kata wana na lia. Oyo nazwa telefone ba, ba biloko mosusu kutu toko fana bwaka biloko mosusu ya sika ebele. Po toko na tellement na telefone yango na kobwaka yango na mbila donc fana bwaka biloko ya sika na internet tout. Po dossier wana pe yango pe faut ekende kuna makambo ya bana wana faut porte ba rembourser kizengi ya mwana wana na beti na lia wana makila ezalaka yo oza ndoki makila mi Jose makila yo kasi yo opema domination oyo ozwaki ya bakisi cette fois ci c'est fini kisi eza lisusu te kisi eke resiste te kende kobenga soki nani nganga na ya monene oyo ayelaka okisi ya domination eza te okodomine ka bana na bakizengi baza pembeni wana osenga bango lia bango mabolo bana bato komusa bango oyo ozwi oyo lie so omoni oyo aza goute encore yo okoyaka kizengi zoba Na yebi te nana ye to sala semblant omoni mobali ne bana mona te na kamwa bino basali na ba sœur na biso bobake mwa mwasi wana aluka elonga nzambe aluka elonga nzambe ndeni ye na mobali ne balala ba fille jour abota ayebisa mobali ne opese petit ne moko normal na logique des choses mobali ne aza bagua chacha te po chacha asali te mo pa yebi ke chacha asali te jamais akolinga chacha donc petit yango ezalaki nga navandaka bo mobali ne Josiane omoni tokanene bote ça fait une semaine nga nazokoka te nga fana dobe Mwasi akambo oh oh dobe nani oh ba leki leki na ngani toka na to pesa nga petit moko omoni bango mbale ba bata salite boteya bango nini mwasi na mobali mobali shege voyou mutu ekende na, na, na lifelo ekende na, na lifelo vraiment baboko ngo hier eye mwasi kutu illettré de, de naissance illettré en, en plus ndoki envoûtement aza na ba démon ebele tala biso na ba, ba démon 2 2 2 2 mais ye aza na 25 démon 25 démon biso toza nango 2 mais ye aza nango 25 Nayebisi bino verite biso nionso omona ba fille ya internet awa toza milimo mabe ba demon balata biso mais ya ye eleki ye na envoutement ya musicien na kindoki oyo batambola na ye dada akenda kopesa ye po ye dada na biloko eh nakosi bino te verite ya dada vraiment azalaka bikota kota soki olingi bikota kota olingi ozwa eloko ozwa soki olingi pe pouvoir ozwa soki pe olingi domination akopesa yo soki olingi obanda okata mobali laka ye dada akopesa yo nakokosa bino te naoloba verite bandeko na nga Soki olingi okozwa biloko ya kisi okozwa pa ya dada oke mwa apesa yo po ya dada azala nango mwa babiloko mwa babitsebi mwa biloko etambola nango boma esikoyo biso touti na bafamille bafamille mosusu bakotaka te bafamille mosusu omona ndeti nde nga bo mwa bana bomwana ata mosusu bafamille elukanga elianga elianga ekokanga te emeka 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 ekokao te okeka place moko epo balongolo na mokili Yango toboya yango omoni nga naboya nga nayebi nde tozalaka monika makambu nakobosanaka te lova lova manda lova na omono te Fabien landoza na omona yo te yoka deya makambo Manuela kitoko akoti namoni Chantal zoba zoba aza na envoutiment Sœur wana aza na kindoki soki oke pa viana otuni viana nayebisa bino verite omoni viana soki oza na besoin eloko oza na besoin ya omoni domination po bando dominer vraiment mutu ba fille soki oke pa viana opesa bino yango eresista moto akosa bino te ke oyo te azalaka nango akenda kozwa yango kuna na ndenge na bango po eza kindoki naye bato baleka na ndeti moto ya boye nayesi na okende wapi Manuela kota studio nga nakoti studio po nga naya na nzembo na nga nga na banda makambo ya chant liboso après après nani Kombo ne nani nani après grace mbizi ezala nga après grace mbizi awa na poto ya bibiche potongo ayebi bibiche kuta isanga bimisa nzembo bimisa bimisa tiyo na bimisa nzembo te ba misu bango koya landa landa na binda na biso Manuela ali yo banda studio yo mubwaka na moto liboso maquette ona na okaki ngo eza pas mal bwaka ngo après nga na yo abwaka yanga après eke bongo na nkope na kanai ndoki kindoki oyo ozwaki ya ba domination ko dominer bana bato Omoni lelo akomi kokosa bino omoni kosambela osambela atiki boyebi pourquoi asiki ye ndenge aza na soki osambela ba demon na ye wana baolobeta ye baobeta ye donc azaka oblige fa atika soki ake kosambela kindoki ya chantal merci soki ake kosambela nayesa bino okanga date soki ake kosambela bandoki wana bakolanda ye bakobeta ye Pasteur Charles, omoni oza na delivrance moko faut sala na nzoto ya mwana mwasi wana koleka kutu ya biso. Po ba demon ba na nzoto na ye. Soki kaka banzo sambela epa na yo, pum! Ba demon ba na nzo beta ye. Donc ndenge aza wana akokoka te. Non, mama yanga na bana verite. Soki botala elongi na ye, oyo mutu mabe. Botala ba video wana. Tango bakati Mi Jose pota. Oyo esengo azalaka nango. Lelo alinga atia elongi ya mama. Yo, Mi Jose alobaki, mama Mi Jose, mwana wana akozalaka à l'aise kaka ti okokotaka prison. Jour yo okota prison, Mi Jose oyo abima lelo na internet. Kanga date ya lelo. Kanga date ya lelo makambo eza en cours yo kasi mijo eza bangi mijo epa munoko yo boyi mijo ndenge apemisa yo kimia te ndenge apesa yo kimia te sikoyo yo na prison biso na delire na mi Jose décembre tozaka koyungana na ngai na ye chacha un an na prison deux ans na prison chacha obeta ba ni hein nakosa binto bandeko na nga yo kanisa kozofanda boye mpo na ye nafingi yo yo finga nake nazwi mbeli nake kokata motu. Chacha abina na très biso nionso tomona yango pa ye Marie Laure Chacha na kuna lipasa na nga e nzembo yango komona yango nini ebangala kotia boro te mosusu su batiela ye bango kuna bakomi kaka boye ekomi na, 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 na nini na ralenti Chacha feti oyo osalaki Chacha obe ochange osombi prison oteki bana obi oye tuna nga ni Chacha esali ndeni ayesi leta ye na okende na nga prison bozwa na bino bana oyo Donc ozui bana no oteki bango ofele na l'etat po keno prison. Ndoki na mutu afinga yo akende menacer ya no na poto. Chacha omoni nga na vie na nga illettre oyo salite loko ya salite ako jamais ko rabaisser nga ni entourage na ye. Ni entourage na ye parce que so na tali entourage na ye nayebi te nakofinga ba inconnu bato te ndeti bato mosusu nakokota na makambo te po tosola na biso bien ndeti Blanche Kinwa. Blanche Kinwa aser na nga apesanga kutu conseil na vie. Apesa nga conseil na na problème ya sœur ya batu te na bango na vie mua muasi wana apesa nga conseil na vie na ba nzambe apambola ki place azali nzambe vraiment abakisa ki ebele abatela libota ne mais ba misusu botikali wana bino ba ba nani ba nani bino batu botikali wana na monaka bino eza boza eloko te bozalaka eloko te nga na ya mboka oyo ko na landa procédure normale na landa procédure normale na boya kobota na mboko na zala na foyer nazwa zema mundele na longola zema mundele na longola nga Nazwa zemi ya mutu mwindu na longola na foyer po nazalaka na besoin nalanda procedure normale. Nga naye na mboka oyo na bwaki l'etat apesi nga mukanda bino boyesanga ke donc nga na garçon ya Paris, nga naza yanke, nga naza yanke. Est ce bomona nga dejà na lala na mutu moko po ake koluka bino? Jamais Ismaël makambo Manuela alobaki ya Ismaël eza lokuta te. Ismaël akomela nga ke obeta trésor. Nayebisi yango pe mbila na lakisi yango pe mbila. Ça s'y voit que quelle coïncidence? Quelle coïncidence Ismaël akomela makambo ya trésor et que pe pareil, quelle coïncidence? Nalakisa ye mbila tout c'est quoi? Ya pas de coïncidence. Nalakisi ye audio oyo tosoli na Ismaël. Makambo natunaki ye Ismaël. Ismaël Simba nga nayebi makambo ya maison mère, nayebi lokola bato ya pam pamba te mais tellement rabaissaki ye moko natali na bi mais non quelle coïncidence. Yo luka mutu na nga oboma nga yo. Yo osepela bato baya luka nga yo oza na sima yo prison na nakobetelo maboko mama oza deja na sola prison mo ndenge elongi nono elakisa lokola lisola liwa tala po na yo ndenge komi lokola sola liwa oza deja na sola prison awa na monoko tu vas aller en prison omoni yo owa kuna eloko osamba na chime yo kosamba na chime no tokosamba na motu te bosamba na chime mais chime na mayele ocoince yo ti yo bozeke chime na ocoince yo ocoince yo yo kasi chime akenda kobundisa motu yo boya kobundisa ngo mona chime na ye kapa nanga Chimene aya te ah chimene a mayele ti yoka se chimene azoba illettre kizengi nyama moto ya pasi domination nano omoni domination oyo ozwa na vie bakisi oyo ozwaka eketeya yo omoni yo mabe na mabe ezalaka na ngonga yango ntango nzambe abetaka tan ngonga wana oya ya mokolo wana 40 ans yo oza ba age mona bamama magali lomama boa ba age mona baya nadia abril Ya Nadia kutu amwa muke po ya Nadia akozala ba 38 ans. Ya Nadia amwa muke. Yo oza mukolo. Yaya mukolo ta musisa likolo nyama musisa mulayi ta ba magogolo. Makolo esi elakisa age na yo. Yaya osala bilanga na nzela Kinshasa. Na nzela Mbandaka ozalaki pecheur. Ozalaki obandaki kobwaka filet na mayi ozo benda mbisi na nzela bangala. Ale obanda ofungola mbanga na yo oya kofinga batu baleki yo. Nanga apesaki yo kilo wana audace wana omeka nga. Na yesaki yo. Obala nga na otika na devi. Omoni ke na lakisa yo ke nazala na mutu ya ba devi te. Nga azali petit ya maison mère yo expliquer nga na otika devi. Omoni ke na lakisa yo rien. Rien. Yo nde na komela champagne na prison no yo na olakiso. Na olakisa yo. Yo finga batu ba expliquer ko lala na mobali ya mutu boye ekomi problème. Ba expliquer mais eza solo. Tango ko lali na mobali ya mutu yo ozo finga mama na nga ozo finga libolo ya mama na nga. Na finga ya yo te. Ofingi mobali na nga ba finga mobali no te mobali na bima yanke. Yanke ana mboko yanke azalaka te congolais oza complexe en plus mibali angola ya, ya congo moni ba mibali ba congolais ana mboko ba jeune tous sont des gigolo okanga na sebino ba jeune tous sont des gigolo apa ba tonton oyo bayebi nzambe na basi bafanda libala tokos bono pa pasteur Charles omona ba ba, ba sœur wana ba mama na bana libala na bonzambe tokos oyo nyonso omona aba ba mibali bakenda ba bord wana sia atiki mama mwa mokolo na ndako afutaka ye ntango akenda bord akutani na lisoko afimo baki apesi ye 100 euro abeti ye mai nakosa bino te ben oui Bo bakenda kosala nini? Ndeti nga mayi navandi mobali nanga nake kuti na bord mobali nanga nake kuti na bord ebandi ndeni mobali nanga obimi na ndako oke na bord oke osala nini? Malamu oke te eglise yo mobali nanga obimi oke na bord oke osala nini? Malamu oke eglise malamu oke eglise oke osala nini na bord ba gigolo bake odobe basi bake omona masoka basi ba mibali bazanga tina garçon ba garçon ya paris ya malonga te ba complexe moko boye tala bino Ba vie ya Paris surtout camion mona voiture te ya Manuela anda oloba makambo ya solo fi sœur ana amona camion te yaya camion yango yango wana ti wana mususu wana ozo changer pona koma automatique eh eh nga benda automatique nga na benda automatique naza na permis automatique yango nalingi kaka nyonso kaka eza automatique. Na vie na nga ezalaka bongo. Donc tobulu makambo mosusu. Yango wana ti. Nayebi omata na camion, nayebi olongola pine, nayebi nini yo. Ya yo ya mokolo 30 ans, soki oza combien na poto 30 22 ans. Oza combien de casier judiciaire? Obengisa nani na poto? Otinda nini na poto? Na tuno nanu. Yo sœur oyo. Ovanda ofinga nga naleki Chacha na vie. Nga na Chacha tokoki kokana te depuis foyer eza bongo mutu mutu aza na etoile na ye. Etoile ya nga eza ya nga ya Chacha te. Toza kuna masta na nga moni mutu tozala na ye totambo wana eza Chacha azala camarade na nga te soki oyeba te Chacha nova na ba palanka mutu alingaka vie na nga Babashi Mabre. Babashi Mabre banda otambola na kene kene. Kene kene azalaka na nga na ville. Sikoyo Babashi Mabre ayeli nga likangu na ye Chacha na oboye po na nini? Na oboye po na nini? Po Chacha banda olata ba bottes ba fille moko boye ba suki ba suki ba jaune lokola ba fille bateka na chateau rouge kuna ba misusu batiaka ba suki ba jaune wana ba lokola ba kombo. Bomona nga te nga mona na liboma liboma. Bomona te. Bomona nga te na liboma liboma eh mona tiki suki na nga fofol eh mona Je m'en fous, j'ai rien, je suis comme ça, naza comme ça, nazalaka comme ça, na, na se forçaka te, na milukaka, na complikaka te. Na kutu eh mosu na chiba kabelo na komoka pasi. Tala yango sac nyonso to ba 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 plante ba ba botte ba botte ba botte. Orgazi jour na elinga te milai awa stundole elinga ngwa. Abi yaya lata nga bi orgazi osa musa punda. Zwa ngo keno nga bi daya na songi soki 4 so 3. Nayebi se musala punda. Poso atiki yango ekebeba na oyeba ndenge oklase yango te nakosa mino te bana monde entier. Kabelu nazwa na bandi otya ngo boye tala eloko nayaki nango boza nalakisa bino mpo nabanga kabelu ya bato ya orgazi bomoni eloko nayaki nango mpo natya yango ta eloko nayaki nango mpo natya kabelu ya orgazi abi yaya yango atiki nga soki 3 ya milai naomona ezotunda na motu nazokoka te chacha afinga nga likolo ya kabelu sikoyo yango bazosundolela nga ngo a ah, complexe nini nakozala nango na vie bandeko na nga boloba na nga vraiment hein Boloba na nga leki na nga ti nga moko nazui yango na bi pardon hein pona boyi tango akoya bandole ye alelaka ne te mais azalaka na besoin nalata na ye nango po nini nakotisa yango na oyo natia yango na sima kuna comme ça etelema tout droit po nini pourquoi atikelaki nga nga kabelo nazo sargazi pourquoi otikeli nga je suis pas botuna ye botuna mwana mwana aza wana botuna mwana ye chaque semaine so asomba kabelo te aza à l'aise te ye asomba kabelo ba 600 ba 500 kaka na ye se tonga bi garde mbongo nyonso to bakabelo na ya nango yo nde moto opesa nga mbongo mais ta Nga moko na oya ba kabelo bozela tango bondomona nga so bomona nga na mutu na nga na kabelo so bomona nga bonomona nga na kata ba suki bonomona nga na tie ba teinture moko ba jaune po na linga na changer sikoyo style tour donc ndamema na mwa old moko boye po na pema sikoyo donc voilà kizengi wana ya illettré aki akangisi shasha azokisa mi jose asalela biso ba vantard na video ngai la reine ngai la reine la reine okosisa wana maboko ya leta ya, ya chateau rouge ya ya 18e kota chateau rouge 18e na police ya 18e omoni mbila ya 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 ya, ya, ya makambo mi jose ana kanda na yo na mobali no bana mesha na bino Omoni yo baolingela yo mambuma kotaka juge ya minute oku batindaki dossier dossier ezongi babi faut ekoka apres bazwi ba transfert yo baokango lokola lipa yo osaki feti osepelaki nde yo kasi mbila ayebi te ke yo osepelaki yo kasi mbila ayebi te ke yo oza complice yo omona mbila yango ya poto lokola mbila Kinshasa ou bien mbila kutu justice kutu ya Congo kutu bauti okanga papa Vital Kamerhe bongo awa na poto oyo bato bayebi makambo nyonso bakanga yo te yo balakisi nga video ba video na nga wi nafingaka kitoko Na fingaka po oyo provoka nga. Na fingaka yo kitoko na yebisa bango nini na salisa ko ba jeu te. Na salisa ko ba jeu te oyina nga olinga nga tolinga obebisa vie na nga ntshor. Ntshor. Oyokela nga motema mabe oyokela nga jalouse tala lelo nakoma na page. Nga na pesi bino gout nionso bino nionso bokoma na ba page c'est moi. Manuela akoma na ba page ngai ba bino nionso bozui ba gout wana ngai c'est moi. Boyoka elengi ya page bato bavandi baolanda yo baotandama. Yo illettre kizengi oyebi komata coca cola te. Coca cola oyo fingaka Emanuel alata ye robe ya coca cola comment ye biso na coca cola totala yo soki okoma coca cola ya alphabet yaya mukolo elongi mabe tango na ozela elenge ye bonjour à toi ma chérie d'amour yo nano na ozela kaka okoti prison nazwi nano naye na vandelo na mi Jose nga na Manuela balade Champs Elysées po Manuela aza na permis nga aza na permis nga na memaka so Manuela aye toke Champs Elysées tobandi ba tele réalité kuna Po toza ba tele realite ebele faut tosala episode par episode o prepare pe film po omoni ba film oyo zoba nde o prepare kala sikoyo to prepare yango to prepare film moko boye ya ba rando oyo tosala avant na termination ba rando oyo to prepare film na nga na Manuela bo omona film na biso ebima wana eza film mwa bomo make façade ya zo mondele façade ya Manuela eh vrai façade bo mama vrai façade ya zo mondele po Bowuti omona ti bomoni bomoni makambo eleki ebele batu babebani babongisani batu babebani toko do prepare film yo ya mukolo niama osala nini niama teka thomson esola milinga illettre alphabet nta pasi mbongo mbongo pe te natia nao nini robe na nga na machine eh po robe oyo so nalati yango so ebebi fo natala ba tache natali na se nalongoli salite ndeti awa. Natali na mapeka neti awa ba deodorant na ba parfum ebebisa mapeka. Awa pe eza na tache ya fond de teint, nasokola yango. Donc voilà, tokomi makambo mosusu, fo tosala makambo mosusu na ba vie. Yaya oyo nadokisi ye, nabelisi ye liboma na vie. Yo sa ngai okopemaka te na vie nayesaka oyo nabelisi. Omoni yo so tumbola yanga oyo, yo kutu, yo kutu, ngai nasekaka mpo ngai nazwa ma makambo aso nayesaka oti nazwa makambo mpe suka nango. Nalakisi yo Chimene, nalakisi yo kizenge na illettré wana. Mwana, mwana kutu oyo akoma kofinga Chimene lelo, elekela nga mwana abuta te kisita mpo mwana ti aya roi baba Chimene, moto ayamba bango nyonso ti bango nyonso baoya baokona maboko ya Chimene. Madaron, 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 leo ozwi mpe ofungoli mbanga na yo ndeti mwana oyo. Yo, yo nakanelaka oyo ya solo. Oyebi yo na obeto na obe moi Chocopik nde abeta o Chocopik, abeta o kitoko. Oyebi ti mpo Chocopik ya na wana abeteli yango mpe Manuela ndenge Chocopik abetaki mpo totongaki ojour wana biza esolo, toseki mabe. Ya no abeteli ma Manuela ma ndenge Chocopik abeta yo mpo yo okomisa yango kende obunda. Après na nsima to bokataka, ya no abenga Manuela, abete Manuela te. Chocopik akotisa ye makofi, Chocopik akemba nabeteli mpe nani Manuela alobi na Manuela, Chocopik aya makasi moko ya liboma. Moni Chocopik ndenge akotisa yo makofi wana mpo Chocopik abete makofi te, abete bambata. Nabetela bino lelo Manuela, Chocopik aza na bete bambata, abete makofi te, abete bambata te te ta. Abi nazoka liboko moko na siko aza liboko monene, akitiseli yango tan, abete abi akanga esu liboko moko tan tan. Chocopik abi nabete lokola mwana nga bambata kaka tan. Chocopik kaka lokola masa na nga Gelda. Gelda na masa na nga makasi moko, nabetela bino bondima te. Masa na nga Gelda wana, Gelda kuba tonotambola ndenge biso bino ye anaobuna ta na trois filles. Nga kuna nako te bitumba so na mo naokima, mais ye moto apesanga idée abe masa na nga so moni bato baa 4 ate baa 3, moni oza na force ya bitumba te, banda mbango, banda mbango. Nga avanda masa na nga Gelda makasi moko na vie oyo akanelaka Shasha, me nga Geda akanelanga te mpo Geda ayebi masi neke liboma. So okaneli yo dokuta toboma na ngai. Naza bongo, ngai naza losinyo mpo losinyo oko réussir mpe so mpe babeti yo, c'est pas grave. Babeti yo, mais signe ke obanga motu moko bazo intime ta mosusu yo obeta elobi obanga motu moko bazo intime ta mosusu obeti rien. Ngai nasignaka yo moni ngai nabaki oyo asalaka na yo monaki na otanda mwana na tanda ye makofi bana mwana na tanda ti lelo komona ngai esie na monoko akimi na bafaux compte po show eza te. Nakotisa ye vraiment yango. Yaya zoba, yaya zoba, illettré, alphabet, alphabet. Yo ofuta yango omona mingi nde ovandi wana ofinga no Chimene, finga nango Chimene mpo boyebani. Mais na logique des choses, Chimene amemi world, akende mosika te, abimisaka ba épreuve par épreuve, épreuve par épreuve. Babenga mpe na l'état na expliquer épreuve par épreuve. Manuela lisusu aya kwesi mpo Manuela ayisaki yo bongo abi na likambo na makambo oyo osala, il faut abima gagnante. Oyi pourquoi? Parce que ye aza na kanda na yo, bozalaki na ye ti esali opasi nde.